bandeko balandi ya tokomo wapi nde tesa bino système lisu likola lisu toza awa na direction Bokassa toye ko sala bino constant. Est-ce que bandeko bazo respecter mesures oyo ya 1 mètre toté bokanga ya zandu na ba coronavirus oyo ba congolais bateka na zandu baza protéger to baza protéger te bien bozo mona oyo doza na direction doza na balabala doza na wenzete. Mais bozo mona balabala ndenge komi ya to ko sala bino constant toyo kala réaction ya bat bazo teka bokono yango ba yambisa ngona ndenge nini ndenge bazo respecter makambo oyo ba konza mboka balobi te 1 mètre za respecter te toza na balabala mais ba ko teka bat bazo balabala komi nango zandu Bokassa komi marché to solo na bandeko to ka réaction bandeko moko nini ko sala ma awa na Bokassa mbote ndeko oza moteki be moleki naza moleki tango zo constater balabaki il faut battre nyos pas 1 mètre awa to sala Bokassa et komi zandu ndenge nini. En tout cas vraiment eloko eza kopesa biso passe nde eloko tozomona kete des fois bazo distraire biso c'est plus que ba mesure oyo balobi to respecter ba distance et ça respecter. Si vraiment la maladie existait dans ce pays, to ngaya to za na ka contamination combien par jour ndeko yo moko tana nu ndenge bato bazo tutana na nzoto tozo solo là en 0 mètre donc c'est un peu pitié. Merci bien bozo la réaction bandeko toza awa coronavirus ezali zando ife kangama zando kangami mais awa toza na Bokassa bomoni bino moko Bokassa direction et comme nango wenzi bandeko bazo kanisa ki bokono ya coronavirus ezali to za baje to malade yango bezo boma mbote mama mbote boni malam oyebi ke bokono ezali ya coronavirus nayebi e ba pekisa ki batu koteka ba be bakangi zando ya monene bile bokomi ya ndenge ni zala papa zala mo koteka na ndako ezate to forcer marché parce que moyen ko sala ezalaki te bozo futa pe taxe à l'état. Tu peux savoir que mathématiques 500. Ah, besoin de côté où il y a combien de Kinshasa tu as Gombe. Bumbu. Besoin de côté où il y a Barumbu. Maintenant on zote kabo. Il monite que bokono za musika tena yo. Toza musika to respecter ka condition nyos. Oza na kati ya watu. Zomona te bokono za musika tena ozote ka bozo respirer. Toza respecter ka condition nyos possible. Ba difficulté beaucoup tana ngo awa. Non, côté que ça été bakiya bazo ya kakate. OK, merci toujours à Costa. Ya Wenze Zanda munene e komi awa na Bokassa wa toujours réaction mutu moko. Mbote ndeko nanga. Bonjour. Yote kakao. Nateka ah. Na yeba ba difficulté ni bokuta bozo kutana nango awa nde bozo teka awa ndenge bakangi zandu bokomo teka awa. Bon, na minute yo difficulté toujours eza kaka parce que tous arrive boso to noteka donc libre. Minute yo tous avec les minutes yo tous trop serré quoi. Donc ceux qui malade eza biso to kozwa malade parce que tous a serré. Biso pena gombe to se sika moko to teka za na gombe ze sika moko. Ceux qui malade eza bakanga ka gombe po na maladie que malade eza gombe. Ceux qui malade eza na gombe mais biso to teka na zandu mais to zwa déjà malade. Ndeto mona malade eza na ngote façon to teka to za serré malade eza te bati ko mbwe biso ba fongwa biso zandu to teka bo to teka ba oyebi ke coronavirus ezali bokono ezali ozomona ba ndenge zo boma batu na monde si bino mona kata konga ba pekisa ki batu bazala 1 mètre bino a boko respecter yango te o monte rose bokono facilité nyos bon to moni ya bililingi ke malade eza mboka mindele et pas à biso exact poso ezalaki nga pene toza no kole serebo yo posi maladie wana c'est que exact bati ko kosa biso ba mbuye biso on comprend président de la république ministre azolo ba makambo bokono ana mboko zo landa ngote tozo yo kango me ba minga ngo baza kuna dote muyembe zo biki malade eza to comme so na 1000 et quelques cas mais babiki combien yazo ba o baza toza d'accord te nango kashino la cité pour nous kashino la cité ah mama chef na la cité parce que malade des ate pour ça nzali nango zwango kashino na ngoto kashino na lati yango ya yo lati boso to tout anu zwango te ah ozasi ba pongwa biso zandu batika biso to te kalezi bati ombuye wana ba sala tout po ba kase mokonzi ya mboka toyebi bazie ya batu toyebi bazie ya bandeko FCC ba sala bo po mokonzi ya mboka sala te yango ba créer ba makambo nyonso po ba finisa mokonza mboka batika biso ba libérer mukuna to aposa mukuna zo pa renaissance. OK, merci bandeko za bo réaction ya batazandu
Mbote ndeko. Mbote papa. Mbote kaka. Nateka na Rwakading. Siko ndenge nini bokomisi bokasa wenze bapekisaki babi confinement bakangi wenza zando. Moto nyonso tika na ndako respecter distance à 1 mètre. Bino bozo respecter ton ndeni. Papa nyonso ezande passe. Passe eleki makasi na mboka. Tokovanda na ndako ti wapi? Neti nga na yende kotambola pona zo place à côté na teka nde na Rwakading. Tolani na information balobi o bazo pesa place ofele. Na yoko tale na moni place ofele te. Bazo pesa $20, $30 tovandi na ndako 2 mois. Soit $20 on est ko wapi? Nana zo senga ngo buku mesa to fi de Kinshasa. Ba buku mesa ba commune nyonso, commune ya Kinshasa, commune ya Barumbu. $20 ngana teka ka sapatu na Rwakading. Ngobila bukinga. Simekomi maladi. Elongo maladi ekomi otokozonga na zandu te. Ngakutu na lingina yako luka numero na bino na itaka. Pona leka na ndeko Eliezer na tune ndeko Eliezer. Ayaka na zandu mokolo babuka kabiso. Alobaki bakopesa biso place ofele. Si lelo place ofele zate. Ekomi ba burgumesa ba commune ya Barumbu $20 25. Tosomba ka fishi na 5,000 francs. Ekomi soki ba pesa o mesa basengo na mbongo fishi 15,000 francs. Ba fongolele biso zandu. Fongola ndenge nini awa pandémie bokono nombre ya bato baza contaminé zo ko mata na mboka biso Kongo. Yebi yango papa ata soki maladi esali na bamboka mususu toyoki basi bafongoli bakokanga biso ti wapi ere bakangaki biso wana tozalaki kuti ya muke bakangi biso toza na bandako monta ezomata siko finalement Gentini atika makambo azosala wana eza bien te poto yoki ke zandu balingi bateka basomba apesa bamindele batonga marneni foot market na zandu bazon confinement bakangi zandu bino bandi boni bozo banga maladi te bozo banga coronavirus te bokomi ko teka sina balabala awa boka seza makadam lelo komi wenzi papa soki moni bato lelo babimi ebele lelo tofali ba demo na bandaku passe eleki yango lelo bato okanga ebele toyebi ngobila akangaki ngobe mpona 2 semaines le 6 na le 20 toya le 20 bo ngobila yango fongola gombe te yango moni bato nyonso to wateka na zandu bo mpona nini mpona passe eleki tofali bandako ya 2 mois misala na mboka eza te nani Gentini aye abuki bamesa bamama batu biloko badepo ebungi desordre ebimi soki maladi ezalaki na mboko toya boye te toyebi ka na Allemagne ezalaki maladi ezalaki na Allemagne bakanga mpe na baeurope mais na miso Allemagne championnat ebandaki misala ebandi na France misala ebandi na Chine bino awa besoin respecter banorme te oyebi te kena banombre ya bato ya maladi ezoka komata se komata na mboka na biso Kongo toyebi to besoin azalaki nombre ezalaki na 139 bageri na mine bon na 139 maladi ezalaki babaki geri abiki na bageri akomi 23 o bakufi 20 sikoyo na minute oyo maladi akomi soki 1000 babiki combien poto bapende mbele to babiki pandemba to maladi yemata kaka bino awa so bozo banga distance za na kwande bo banga distance à 1 mètre bozo respecter ngo maladi na mboko awa ezate mbote mama mbote papa bozo moteki awa na moteki na kata zandu bozo respecter ba norme au gouvernement peste pona nini bon comme ezali coronavirus ezali mais besoin respecter la distance te besoin teka ndenge bolingi papa besoin respecter te pona nini biso tolela na zandu tolatela na zandu tofutela ndako na zandu siko ye bien sûr alobi maladi tovandi na bandako maladi yango tomona ngo na miso te na bapita tomona te na kuna tozala ka distance na awa tokangani ebele wabi maladi ezali po a tokangani kuti ebele kuna tozala kuti mwa distance mais atomona muta kufita 3 mois tosali atomona muta kufita tomona muta belite ta mutu moko bakena na coronavirus azata tomoni ete papa bozo teka bien yes bozo kele banda bozo zonga 3 mois yango tozozonga muta bele azate ah bafuta kape batike bafuta tike nani batakileta bakosoka mbongo tike bafuta tike pa nani bata leta nalo wenze balabala oyo comme nango wenze donc bozo ko futa tike tozofuta salongo tozofuta mikaleni mbone papa yito moni bile bozo teka o mesa na yo mesa nange tikala kuna na kati na gombe tu as place nini toza na pensa bokasa tozaka na oui mama ne bozo teka boyi balobaki to garder distance à 1 mètre bien de bozo sanga na bat bozo banga na teke coronavirus ezali papa se corona ezalaki mete si tozi yango corona ezate mpona modele toza mata to tozalaki na kati ya zandu
na kati ya zamba kutu tozalaki te kende tozawa ozobanga te biloko ezoboma pene bozomona baimage ndenge ezoboma bato bile bozondima te corona minani awa banombre de mort bazoka te bazokosa bakomi kebembe moto akufi na zemi alongoli zemi oyo topesa bino $2,000 po ekomake akufi na corona azokosa bazomonaki makambo wana tolandi yango ntina Kimbanseki corona eza place nini oyo ozoteka awa na balabala bofutaka mpe tike awa babi tosomba baplace na balabala bazongisa biso tozonga na zando tokesomba nde tosombaka fishi 5 000 ekomi bosomba fishi 15 000 bosombi 1 mètre 15 000 banani nani azobosomba kika balekaki aza bamegafone bababelela banani wana ka bakonzi ya zando na bato oyo bapresident ya zando awa toza mama toza na Rwakadingi Bokasa bakangaki zandu mpona confinement coronavirus bokono ezobima bato ekomi na mboka Kinshasa bino bozo respecte badistance ya 1 mètre te mpona nini bokomisi bokasa zandu soki tokomisi yango zando eza mpona bango moko ntango bakangaki liboso bayebisa biso corona eza mutu nyonso to amibatela siko ntango bango babengani biso kuna nde basangisi biso boye eza corona to eza corona te bango nde siko bakomi kopesa biso corona ya makasi mpo tondimaki corona ntango balobaki 1 mètre bobengani biso place oyo bosangisi biso nde bobakisi corona kutu nde makasi asangisi bino kobila nde asangisi biso babengani biso kuna batindi biso nyonso awa bukumese na ye to ye mo mutabi bokusanga na bato na ye moko na babukumese na ye nde babengani biso tokomi a yo siko ozwa koteka kaka bozobanga teke coronavirus ezokomema mpe na ndako na yo papa na bana bakufi na obanga ndeni ntango na ana pasi ekosenga kaka nabima na ya koteka malamu bazongisa biso mutu na mutu avanda na distance nde tovandaki ntango bolobi ke corona eza na mituka bolobi barespecte des personnes to respecte siko awa yo moko tala toza combien nde tokangami boye toza combien wana nde baalukela biso corona tozosala bino constat awa na kati ya Bokasa toza na kati ya zando tozosala constat maleme mbote ndeko na ngai boni santé eza normal toza na marché central babengana biso na kati kuna toza pembeni awa mais bozobanga teke na coronavirus eza na moni kuli yoza na masque oza protégé mais bandeko mosusu bazorespecte yango te papa na ngai eloko oyo ngai nazobanga kolongola yango eza mpona maladi te mais nazobanga soki baye kokanga ngai naza nango te 5 000 francs mais soki olandi okomona ke maladi eza na mboka te mpo mbele soki maladi ezalaka na mboka elingaki ezala malamu batika biso na marché central kuna na kati ke kotia biso na bakondition oyo mpo na bakondition oyo soki maladi ezalaka na mboka j'espère ke place oyo tolingaki tozwa mutu te mutu nyonso alingaki azala ndenge bokendaka bongo yandeko nde bozalaka bongo ntango bozongaka bandako bato mosusu bayaka kaka boye chaque jour to bamisusu osoyoka na ndeko na voisin na yo to voisine na yo moko akufi na coronavirus to azwi maladi wana jamais ata mokolo moko te kaka ndenge tokendaka ndenge toyaka nano totikala ata komona oh no eza na moto azokosola eza na moto azosala fièvre bo biloko wana tozoyeba te tala kaka nga papa mokolo boye tala moi ndenge eza likolo na eloko ya liputa ya basi oyo nazobanga kolongola yango mpo soki nalongoli awa la police esi ekoma neti likambo mosusu soki olongoli baye kokuta toza nango te 5 000 mais tozoyeba sikoyo tozobanga coronavirus u tokoma ebele ya bato oyo ozomona bazolata bamaske wana bazobanga nde kodepense 5 000 francs bazobanga maladi te po biso nyonso osi toyebi ke maladi eza nango te po mbele soki maladi ezalaka na mboka ero biso nyonso tosi tosili eloko eza kotekisa bino awa eza pasi nzala to bozo koafronte coronavirus te papa na ngai oyo tozosala oyo eza mpona koafronte coronavirus te mpo toyebi ke coronavirus eza te mais toza na possibilité mpe ya kovanda na ndako te mpo na nini mpo nzala eza na mboka tokokonfine tala kaka bandeko ya Gombe ndenge bakonfine bango tozoyeba confinement wana ezokende ti na date nini tozokomprendre ke mpo bao baza na Gombe baza na bamoyen mais soki totali na bao nyonso baza na Gombe eza bango nyonso baza na bamoyen te eza na bapetit peuple oyo bazokoka te baza na kati kuna moyen ya kosala eza te mais bazoempatire bofutaka mpe tike bazokembisa biso na batike awa tozofuta tike tozofuta salongo moyen eza te awa
Quand il y a un besoin de football, quand il y a beaucoup, mais c'est un fil de richesse. Des communes, ce que moni, tous bien divisé, tous la carte à Bokassa. Tous entre les communes, il y a Kinshasa et commune à Barumbu. Vansi va diviser, n'enga na vandi na carte yao. Normalement, la ngana za la netre, mais na za netre te. Na futa ka ndambo ke na Kinshasa, ndambo ke na Barumbu. Donc, kembi si biso makasi. Ok, donc on est comme allé, Mbote ndeko nanga. Mbote. Oui, tu as la constat, ndenge bozo te kaboyi. Balabagi bisa c'est 1 mètre ndeko nanga. Mais bino bozo te kaboyi. Bozo banga bokono comme na mboka na biso komo. Te bokono tozo banga ngo na yebi ke ezali mais problème eza que erreur uti pa na bango moko, hein? Tantôt bazolo baboye, tantôt bazolo baboye. Yango ozomona population pe bazana information normale te. Ozomona. Ah on a kata zando zana batu mususu basala ta ba 5 mois, balandi TV te balandi radio te. Donc ba vivaka na rumeur. Hein? Information juste il y a normal juste que pas na bango. Mais bango moko bazo pesa biso information eza normal te. Tantôt on le viboye, tantôt on le viboye. To yi bien que malade attaquer monde mobimba, hein? Mais à un moment to vérifier que zali te zali. Ezate po bango ndanga bazolo baba ba 1000 bato baza na pandémie, bato baza contaminé baza 1000 1200 1100 bato bakufa baza bozola ndanga te, bato ba big baza boy. Na ça biso par rapport à information on a eu kaka. Mais on a biso que ça na bato belé à sala ta ba 3 mois 5 mois là na TV ta na radio te. Pe on a zanda za kaka isika yako kolanda vraiment donc la population za na ngote bato belé bazo vivre na rime. Erreur za ya bango moko oyo bapesaka information eza normal te ozomona yango wana ezotia population nyonso te na mobulu moto nyonso azoya sikoyo na ide na ye sur malade yango oyo azoloba azali oyo azolobaka eza te abe azali donc ça veut dire que non ce qui ekoleka bango balanda que non il faut yeba ndenge ya kopesa biso information sur la maladie soza na problème te tozoloba mpona makambo ya nani ya bato bazokanga wana est ce que bakonzi balandeli makambo wana mokitoko po awa kokanga ekomi neti likambo mosusu bazokanga ba 5000 soki bakangi oza na cash nete babelaka na télévision est ce que bakonzi bazolandela yango po wana tomoni neti bakonzi baoccasionne eloko moko boye na la police oyo ezanga ntina bapesi bango kopo est ce que basali structure moko ezosala suivi mpona ba 5000 oyo soki bakangi oyo bazokanga biso moto agereka moko aza te sikombongo wana bato ozokuta ezokende wapi biso tozobanga tolongola eloko parce que bato basi bafongoli miso mpona biso bazokanga mikolo nyonso oyo soki bakangi yo 5000 francs est ce que bakonzi bayebi place oyo ba 5000 oyo bato bafutaka place bakendaka ou bien batikeli bapolisier shida il faut botuna mpe makambo wana epa bakonzi. Ok, merci bandeko balandi tozosala no constat awa na kati ya zando omoni bandeko ndenge bazali attaché mbote papa mbote ndeko boni kimi ezali omoni bino awa bozo respecter 1 mètre te bokasa direction bokasa comme nango zando bakangaki zando po ete coronavirus ekokabwana mais awa ndenge bokoteka boye bosoma te bozokabula maladi yango te tozokabola maladi te ndenge omoni yana toza na baprotège na biso tozolata tozokabola maladi te toyebi yango malamu nayebi ke maladi ezali nayebi ke ezali ezoboma nayebi ke bandeko mosusu bazokodute ndeni oza na facilité koyebisa bango te tobanga te milengele maladi ezali te ifo tobanga mpo mokili mobimba bazokufa mboka nyonso eza na maladi alors il faut que se protéger mpo vie eza précieuse il faut kobatela la vie olobi ndeko yaka olobi corona eza te eza te mpo soki ezalaki ebela lomoto me tosili biso nyonso soki ezalaki olati kashe na ndenge bon nalati mpo akobanga leta mpo anoki bakanga biso yo olati kashine mpona kobanga kaka leta mpona kobanga coronavirus te natamboli awa bakokangama mpo na maladi eza te bande ye ata moko te namoni yo ozomona bato bazokufa te namoni te nazoyoka kaka oyo eza me namoni te natambola bisika nyonso bapekisi bato kotelema bo ifo 1 mètre wana kaka leta nde elobi me biso peple tozomona te
tosali un mois ndambanga ta kosukosu mutaka kosola aza te tosali bamois ebele to so ezala me tozokufa mpo toza ya okangama tokomprendre bafungola biso zandu toza baresponsable misala eza te toliaka na zandu bokangeli biso zandu siko biso tovivre marke nini omona teke tozosambwa to bandako ya bato tozofuta bagarantie ezosila mpo na bandako bapapa mapa bazoderange biso siko biso tosande ifo bafungola biso zandu toluka misala na biso korone eza nango te balobi coronavirus ezali yango bakangi zando na bino bokomisi bokasa zando na ndenge na bino moko olati mpe cash nete ozobanga bokono ekomi na mboka te malade eza te bakonzi baokosa biso malade eza nango na mboka oyo te de bakonzi mpenza bazokosa biso bati kokosa biso biso toza mpona bango bango baza mpona biso me ntango bango bazobaki malade baninga malade ya na mboka oyo biso toboya yango malade eza te malade ezali ozorespecte balimite ba 1 mètre 1 mètre naza nango tala bagage na ngai yango oyo naboyi kolata yango mpo malade eza te nasomba me nabo kolata nakolata yango te mpona malade eza te mpona bango so baza na susi na biso fale bakabela biso tozosomba yango 1000 francs intérêt na ngai nini babengani ngai na kati nateka te nakoma oteka na balabala balabala oyo naoteka sikoyo malade yango eza wata nde tokangami bango balobi 1 mètre biso toza bo 1 mètre eza te bazokabula corona bakono eza makasi eza te balakisa biso bisika ezali malade eza wata nde bozoteka awa bino nde bozoteka ata moninga na bino moko oyo azwi bokono oyo aza te awa namoni yango te tozolanda pa molenga alobaki moto aza ya bokono akende apesa lipango tomoni moto ake te po malade eza nango te na mboka baokosa. Merci bandeko awa tokosala bino constat na bokasa na kati ya zando ndenge bakangaki zando bato babandaki koteka wana baye kofongola bawenze mosusu awa mais bakonzi ya mboka balobaki confinement 1 mètre 1 mètre est ce que bato bakoteka na bokasa bazorespecte to te bozoka réaction ya mutu moko ekosala pasi mingi tozona besoin ya vraie communication ya COVID-19 ya tosenga bino boye baka différence ya information na communication tokiti awa na zando yo pe ndeko mesla ko ba mingi ba français ba lopoto yo kolo ba article ya kape awa to expliquer bango bokono yango ezali to ezaka ya likukuma mbote mama mbote papa ni awa zo soba bilo ngati cash nete ponani papa na yango yo memo ya olata ezate corona ezate ozo respecter ata mibeko ya mboka tabi 1 mètre 1 mètre zande fonga mate corona ezate ndenge nini mama papa ce corona vraiment ezalaki na ville ya Kinshasa mais tozokanga mata bongo te mais ba confinaki Kinshasa mobimba corona ezate batika konyokola biso ezate respecter cash ne pona amande mais corona ce que zuyo okokufa ozobanga liwa te mama liwa ezate corona ezoboma te ezawate ezate eza pe ba étranger awa ezate ba congolais besoin douti mais douti makasi ozala douti te corona wa ezate ezate batiko nyokola biso sina ntina ngo to ndenge ni tuzona ntina ngo te ezate ezate eso bomo ozobona bango te ezoboma te lokuta ba osomba bato donc bozo ka wana donc bandeko o ba ko gérer makamba COVID-19 ozo kana ba mamba zoloba bazina besoin ya vraie communication bokombo somba batu bokombo somba bibembe bon ezanga te ba mama ba ko loba na otomsa ka micro na kata mbote mama ezate papa mbote nazomona ye ezate biso na mboka so maladi wana ezalaka te ntina ngo to ndenge biso toza ntina ngo parce que toza na Yesu Masiya pa biso ezate coronavirus balobi bato nyonso bazala 1 mètre 1 mètre bakangi zando mpona coronavirus oyebi yango te bakangi zando mpona COVID-19 nayebi yango papa me tomona ngo te eza te biso na mboka biso makambo wana ezalaka te ntango olebo respecte 1 mètre bozorespecte yango te tozorespecte yango awa nde eza te biso towana maladi wana awa te ndeko lobi mutu akorespecte 1 mètre soki malade eza te kashine ndenge natie kashine po eza la polisi nde baotambola bazokanga bato oso ozala kashine te bakangi yo yango na te soki malade eza na otia bien soki eza te na okotia te na wakata yango ka omona yango ka yango na kati yango na alaki bango ke malade eza te ozobanga kai kosomba kashine mpo la polisi bafuta amande ya 5000 mais soki okufi eza na amande te kokufa liwa eza na amande te papa nasomba ikashine oyo mpo na la polisi bazotambola bazokanga oso oza na kashine te bakangi yo amande ya 5000 yango nasombaki mpona soki kapamba na osomba yango te mpo malade eza te nalobi boye tozolanda information occidentaux na orientaux niveau bato bazokufa na Espagne Italie na Amérique soki coronavirus ezalaki awa mais situation tozomene awa
nazelo baboye niveau bato bazokufa na Italie, Espagne, na Amérique. Ce qui coronavirus c'est là qui a un niveau tozaboye. En tout cas, ils ont mawato. Tu to kufa ebele. Mais logiquement par là, réellement que malade déjà soufflé dans le monde. Mais awa ezate, ba comment somba bibembe. Nazolo ba onga na landi. Ba comment somba bibembe. Na lati eloko oyo. Yango pe comment somba bibembe. Olandi yango. Esalema ke mission na Molière to landi lobby. Oh betozo kapé no bazo société mutakufi ba na $3000 pa bazwe bembe balo bakufi na coronavirus. Nani? Ezo salema lando ko formation. Toboité mais pas na biso awa. Batika biso tozo souffrir corona ezate. Batika biso activité zonga. Tozo souffrir corona ezate. Bote maman. Bote papa. Vous respectez un mètre T tandeng bozali bakangi zandu coronavirus yoko tata casque za ngote. Na respecter un mètre ndeni tant que malade ezate. Ko banda ba no sans que malade ezali coronavirus ti lelo yoboy to vanda ka boy. Banda mokonza mboka loba ti lo to vanda ka ya kokanga maboto yo kata mkolo moko te moko akeyo te na koti fièvre na koti boye eloko ezate yango to yebi ke malade ezate. Ndengo boteka ka boy na boyo kata muninga na bio moko moya musala ezate to akufi na bokono oya coronavirus. Banda banosa confirma wa Gombe oyo ti lelo biso nyonso to vandi boye to teka ka boye to ya katongo midi poko kaka boye to kanga maka maji ate solo za tele tinga za buna tata cash nete maji ate banga la police te na banga na la police mais na se protéger ka pona okima 5 millions to pesa bango mais la minute oyo na la ta cash nete pas malade ezate pona yoka tate ke camarade moko bendeko na kufi na corona to ami moko to tekane na zandu ndeko na kufi na corona donc ezate donc banda bakangi zandu oyo donc moi ezate souffrance na souffrance. Oui, mbote papa. Olobi ndeko. Donc tunto eba confinement ngo ya RDC. Eza confinement ya RDC to eza confinement ya ville. Pourtant to yo ka confinement, faut biso nyoso ato salate. Eza la confinement, comment biso confinement? Monsieur sur la ville, marché central, ils ont fermé, marché à Gambela, ils ont ouvert, marché à Matete, ils ont ouvert, bah marché presque, il y a RDC, ils ont ouvert. Merci longtemps à Wabishobo. Bakangaki yango parce que marché santé c'est na kata commune à Gombe te, ba le baye commune à Liboso ba reconfiner sa commune à Gombe. Comme marché santé c'est la commune à Gombe, yango gouverneur de la ville de Kinshasa. Bakangaki Gombe nyoso yango batie, ba iba nyoso Gombe ba te kezate, yango bino bokiti koto, bokomisi bokasa. Wenze. Yona ngaloba. Koko misa bokasa wenjete. Tonto loba. Bango bakangaki Gombe pour ba désinfecter. Est-ce que ba désinfecter qui? C'est ça autre ba image de papa. Maya o bazo tindika ba mai bazo chocolat prince, ceux qui ba savon, ceux qui ba tie ba mazout, tu éviter ce zanine. Est-ce que on a tout le ballon? Est-ce que on a peneza que ba désinfecter? Ba bureau tout monde ka ezeka, ba bureau e bango moko. Fallait pas désinfecter Gombe ne balobaki. Zone c'est marqué coronavirus ezali. Ezate papa. On l'a dit caché pour nani. Ah oui, ça m'a police. Oui, la police n'a besoin de la pesa ba on shida. Ozo banga obi liwa za mbongo te. Basomba liwa te. Cash ne zo somba mais liwa o somba. Ozo banga ngote. Non, na coronavirus ezo boma. Coronavirus ezo boma na ba pays mususu mais pas ici. Ah wa maladie. Nombre de morts na oyo bazo pesa bato baza contaminé chaque jour zo landa ngote. On est à l'hôpital. Baby c'est biso. Baka oyo wana 1000 yo mo non premièrement non. On a la relation à kufinango. To aza tenango. Ba isate parce que bazoko sa biso ba nombre ya o bazo tie la batu. Isate que oyo biso tozo mona na la TV. Ba Mbote papa. Boni. Malamu. Yo so banga coronavirus te. Ozo teka sa masque karabo. Bon, premièrement, on a le corona exacté parce que la preuve est que le corona exacté. Premièrement, nous, avant de confiner Gombe, nous savons qu'en public, le corona est affecté déjà 3 communes, Kitambo, Kinshasa, Gombe. Nous avons Kinshasa, nous avons 22 avenues, 9 quartiers. Mais jusqu'à nos jours, il y a déjà 2 mois passés, nous avons c'est mort le corona dans le quartier mort de Kinshasa, ni l'avenue encore. Or que malade à corona, ce qui a affecté Moutou, ça va se manifester dans 2 semaines. Mais maintenant, on a déjà 2 mois. Dans le quartier mort, il y a Koufi, il y a Beli. Mais deuxièmement, comme il y a Gombe, il y a maladie. Avant de confiner Gombe. Tu as un Gombe. Comme il y a Gombe, il y a abrité 24 comme il y a Kinshasa et il y a Gombe.
na marché central pe ba bimaka. Si c'est réellement malade na Gombe, ne ba ngo kota Gombe ko bima na bango. Il faut se propager dans tous les 24 communes. Ne bozala awa na mona ta mutu moko ta ye awa boya akufite coronavirus. Banda makambo banda jusqu'à nos jours ata mutu moko to aucune personne orada que akufaki na corona na commune kingana ezaka Gombe. Pe basis ko lobake ba nombre wana batika ba je. Si mta kufi na malaria bien na famille pesa $100,000 pour annoncer kufi na corona. Malade ezate. Mbote mama. Mbote papa. Yo ozala masque te. Naza masque. Eza kata sac. Oyebi ke bokonezali COVID-19, coronavirus. Bon, to yeba te que il y a vrai baiser faux. Po to mona ngo ezate so ezato tout ana bata maboma to mota mutali boma mo akufi na zando azate. Donc to zo mona colère ezate comme le roi politique moi c'est ba onyo ko la population. Bino balebi bozo na bo respecter 1 mètre. Wenze te kate bakangi zando. Bokitia bokomisi bokasa wenze ndengeni. Bon, to kiti a poto comme si bokasa to so to bimite to liate. Pour qu'on so to vivre to se tout fait to ya lukane mo ali pande to zwaka to zo yango te. Bite ke coronavirus zo boma. Coronavirus ezate. Ndengeni. Ezate mo te mi poto mo so ma bibemba bande ba mo so zo be no kufie comme o za choléra virus. Choléra virus ezate, maladie ezate. Ana zo so bibemba. Bon, to mo na ka ne ba mo ba so ma bibemba to mo na to na ba TV. O tala na ba télévision te image. Badi bazo kufra ba payer musu bine bazo banga liwate. Pays musu ezali malade ezali mais biso na Congo malade yate. Olobi ndeko. Malade ezate bazo tumusa biso pamba malade ezate biso tozo nyokwama. Oyebi ke biloko ozo teka na maboko oyo sokoli maboko te désinfecter ozo na ngote. Oyebi ke ozo payer badi bazo tambusa coronavirus. Ngala otambusa yango te po malade ezate ata preuve moko tozo mona yango te malade ezate ba osufri biso. Ozo malade ezate po na copie na ozo sala oyo. Te pona kopite eza pona souffrance ya mboka na biso malade ezate. Malade ezate. Mbote papa. Lati kashine donc ozo malade ezali. Nazondima ke malade ezali. Mais preuve nini tangible to koyeba ke malade eza na mboko. Ozo na télévision te bazo bagna 1000 cas, 2000 cas, 1000 cas, 50 guéris ozo na ba masolo wana. Bien sûr tozolanda yango. Na poto tozomona ba preuve bazolakisa bato bazobela awa bato bazokufa bakomo somba bibembe pona kokosa ke bakufi corona ni bazana ba preuve ko somba bibembe wana ndeko nanga nazana bato bateki bibembe nesi wapi oh mama yembu ngaliema Saint Joseph bazo 50 bazo somba bibembe ya solo vraiment mozolo ba wana kokosa te nazolo babosolo bazosomba bibembe pona kokosa ke bato bakufi corona na mboka na biso coronavirus ozozima kezali papa malade oyo nakondima ndenge nini ke naza na bapreuve te bachino bauti epa na bango ke pona basunga biso na corona. Est-ce que mboka oyo toza na corona pona basunga biso toza na combien de cas oyo toza nango pona ke bato bayeba ke pona bachino baya ko aider biso toza na combien de cas? Merci bandeko toza na kata mbote ndeko nanga mbote ndeko za cash neta ndeko cash ni wapi na la tela cash ni nini coronavirus ezaka kesika tozali awa biso na zandu kuna ya munene awa nde toza esika corona ezali respecter babe boza 1 mètre boteka na distance a bozo respecter ngote mais atiki biso awa ndire bana bichika to komi loka ba wei nde to seku na kata cimetière tani tozali vumeke tozala kuna ki awa tolata cash ni yango nini futa ka taxe to futa taxe 600 par chaque table 600 moto nyonso. Que coronavirus ezali ezoboma pe na yebi te na yebi makamba corona te so corona yaki meto kufi biso nyonso tandeka tozali awa meto kufi biso nyonso awa façon to vivre awa lokwa bato moko to yebi te corona eza wapi biso to votaka bino na nsima biso to nyokwamaka meme mituka na bino bozomata meme eza nsima bato te biso tozosufri na makolo na ndenge atonyokwama na mboka eloko moko ya malonga mpo na peuple te peuple valer ka na place ato voter na sima ko voter to souffrir tozokufa na njala mais na place ya corona te toza misala te musala na biso se zandu se ndeza ofungama te bonheur na bino to voter bino bozoka boliaka biso to bendi ba presse ba mama bakoti bandaku ba oteka te bakoti piaka atela malonga te mutasali demo azoteka te akozonga na loko nini na zandu coronavirus papa komba kunalinga mutatanga yango te ponga banda kutu babi ataka shine na munoko nanga la lataka te pona yebe na mona ta trace ate bememo ate témoin bememo azate
kaka bato bamoyen nde moto banonga ndako tokotina banonga ndako tolembi nazoki mpe bapara likola corona ezatela biso likambo oyo bateli. Oui, bandeko balandi ya tokomi wapi toyokosalela bino constat na bokasa bandeko babenganaki na zando place baye koteka. Est-ce que bazo respecter un mètre bazo respecter procédure au gouverneur alobaki bomoni bino moko ke ba consigne nyo surtout gouverneur alobaki eza respecter te bandeko pe balobi lisusu boye makambo oyo bato bazo kufa bazala kondima yango te pe bayoki ke bazo somba bibembe yango tokosenga na ministre ya santé yaka communiquer na peuple na zando bazo senga oya memela bango bibembe na bato bakufi na coronavirus yango tokosala constat la sabino ndenge nini bato bazo vivre awa na kata zando. Est-ce que ça respecté un mètre ba masque autolati eza respecté conditions de vie coronavirus bato bazo banga yango te boyoki réaction à peuple congolais eza participer mawa yango na ebisi bato bako diriger mboka Congo toza slogan moko mikolo yo que demande le peuple congolais demande quoi tokutani lobby